Moto na moto azali koyanga
motema maye na ndenge ezali kotinda ye basusu ebele bazali kondima bazali koyaba yesu kristu basusu nde baboyaka yesu kristu yango wana lokola tozali kosepela mibu tukui misato na litano oyo ya paroisi na biso lokola lini nzambe aye kotala biso nzambe apesi biso balobo nzambe apesi biso liloba ya ye mpo tolanda yango tosengeli kosimba yango malamu kosimba liloba wana mpe kosala mimi kolanda yango na bomoi kwa biso na bomoi kwa biso bomoi wa mwinda ezali lokola mwinda ezali kolakisa biso nzela kokokende soko olingi koyamba yango te okwei likambo soko olingi kolanda yango na boboko libanda na bolingani na kati ya liboto na kokei liboso na sosiete na kokende na politike olandi yango soko bakamisi yo landa na politike eloko boye olobi te nga nazali mokristu na boye soko bato ebele bazali koloba bongo bazali kolanda liloba wana malamu bazali kobanga te babungisa esika ya bango na politike wana mboka ekotambola malamu mboka ekokende liboso mboka ekotelema mpo bakristu bazali kosepela kotemoigne na yesu kristu kozala banzele ndenge na yesu kristu kobanga te mpo ya koloba liloba ya nzambe bandeko bobota bondeko esema na litangi ya ebale na lisala balobaka na litangi ya mabale toyoki santu polo azali komilela asakoli sangolano asakoli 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 alobi na moni mpe ebele ya makambo ya vizion oyo nzambe alakisi ye na bavizion yango oyo nzambe apesi ye alobi mpo te nazala na lolendo te mpo te etombola ngai mapeke te nazwi anzelu ya mokonzi azali kobeta ngai mpo te nayoka lolendo te nasengi nzambe mbala ebele nalobi longola yango salisangana mpo bamosala na empêchement wana te nzambe alobi na ngai grâce ya ngai ekoki na yo makasi na yo makasi na yo makasi na yo bakokomela yo ekouta na grâce ya ngai yo kende liboso santu polo alobi yango wana na kosepela mikolo miso
Programme la musala yaki musala. Oya lubaka nzamba ki
ndingana sabola babola samuela yangwana abenga atinda kika nabi misabato bazali na moroko na pesa abato ngrasa ya nzambe ya mubuya ngrasa mubuya jubile tena lingite yetu ngrasa wana etonga na mubu suyo kareyesu mbala karibika nilikuneka zaga kuyebika balidekuwana ezalokola boli mana yabotaka na mama ali yabotaka bana mama ali yabotaka Thank you.
το καθαρίναμα το Ιακώβ.